Ce que tu as fait pour moi. Je te remercie, oh toi Dieu d'amour, pour tout ce que je suis aujourd'hui. Ce n'est que ta grâce, toi mon adoré, pour tout ce que tu as fait pour moi. Je te remercie, oh toi Dieu d'amour, pour tout ce que je suis aujourd'hui. Ce n'est que ta grâce, toi mon adoré. Au cœur de ma vie, toi mon adoré, où te planter si ce n'est dans mon cœur, la rose de Sharon, le parfum de ton nom m'a attiré, les graines de la vie sont sous tes pieds, la rose de Sharon, fleur de ma vie. Oh là! Toi ici? C'est toi mon Bassi, non? Dis, chez mon petit frère? Oza ndumba? Oza Bulawayo? Qu'est-ce que c'est? Aza wapi? Oh, je comprends plus rien. Tu vois, tu trembles. Ah, toi, tu es une prostituée, toi. Tu es mon grando. Héritier! Héritier! Oh non, c'est pas possible. Bonjour, frère. Bonjour. Bonjour. Il fait quoi ici, là? C'est Mampassi? Mampassi? Ça tombe à pic que je vais vous parler. Mais tu m'as appelé pour ça? Oui, c'est ça. Donc tu l'aimes? Non, non, tu l'aimes? Mais Aza boyi na nga? Mais comment tu peux aimer Nounou? Au-delà de toi, à moi si, n'est-ce pas? Je pense que Au-delà de toi, à moi si. Oula, dis qu'accélère un peu, je vais avec toi. Lève-toi. Lève-toi que ça saute. Lève-toi. Oula. Eh, oula. Oh. Mais c'est pas possible. Dis, oh, tu l'as aimé? Bon, moi, ça m'a bien, en fait. Oh là, tu délires? Oh, mais qu'est-ce que Suzy va dire maintenant? Bon, ma camarade, il faut Suzy à l'Obama. Mais c'est ma femme. Elle, c'est sa nouche. La bengi yo parce que nous sommes grand frère, nous sommes responsables de la vie solo. Et après? Donc, nayebi ke azala mwana mosala na yo. En fait, Oh. azalaki mwana mosala na yo. Azalaki? Yeah. Oh là là. Azali susu te? De olongoli ye mosala? Makambo déjà changé, grand frère. Aïe, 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 aïe. Bolingo eza makambo mosusu. Oyo namona epana ezalaki lokola coup de foudre. Donc nde na bando ya wana, à chaque fois so namona ye, bazosalanga bien na motema. Yango namonaki quand même na abordé, namoni kaza fille moko bien, gentil. Nalingi ava nayebisa yo, nga monaki mama ndenge na nga na ye, namona question esimbi, comme ça na oyo aso wana. Vie ya makambo nyonso elekeli ngai merdi, nazwi nga motu, donc nakoki kos'engager. Docteur, olongoli ye mosala parce qu'elle ne vient plus. Di olongoli ye mosala, tu auras des problèmes, Suzy, toi. Non. Toi, tu crées Suzy des problèmes. Donc, faut comparer vie na mosala te. Oh, ma Là, femme. mais là, c'est et comme ma Oh, ma femme. Donc, moi, Mais c'est qu'est-ce na nga, que na Suzy boluka va kaza, dire? moi, mosala. Suzy va dire que je suis dans les complots. Moi, je ne peux pas admettre que mon petit frère soit Eh, marié eh, à moi, ma be na oyo. Na boyi na ngai. Ma be, eh, moi, je sala ma be, eh, moi, je sala be bien te. Eh, même maman, le grand jour. Suzy, aza mwasi oyo yo bali. Oh là. Oyo dépendre de makambo na ba décision oyo te pa na ye te. Comment pas? Non. Dis, na poto, c'est comme ça. Non, eza poto te. Na poto, c'est comme ça. Obosana te avokende poto ozalaki na kini awa. Et qu'est-ce que kin? Après que poto changer Quel maman, kin? Kin ya banani? Kin des bêtises, kin? C'est quoi kin? Kobosana te ovanda na kin. Non, Tu vous vis ici, comprenez même si pas. ozokende ovanda na poto, mais oza pe na kin. Non, écoutez, na poto ba kabelaka moto eloko te, hein. Na poto ba defaka. Na poto pour bala moi, il faut comprendre, eh, quelle complémentarité. Eh. Et qu'est-ce qu'elle va t'apporter? Grand frère. Elle dit, Aouta wapi, quelle source? Ah. Elle a une souche? Je présume quand tu es à l'aise. Oh là là. Parce que nga naza na posa nde naza à l'aise. J'ai déjà tout. Moi, je travaille Ah, déjà. Suzy, Suzy, quand elle va apprendre ça, moi, je suis malheureux, moi. Nabengi yo posa grand frère na nga. Je suis Yo nde moto malheureux. informé, andima ou pas, wale comme makambo na bino mibale. Mon moins na nga yo yeba. Dis, Zela to zonga poto et toi tu vas faire tes histoires parce que je peux pas supporter ça. C'est quoi, c'est pas na monte? Non, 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 je supporte pas. Yo linga na continuer la bamignolo. Merdi, c'est mieux, c'est encore mieux merdi que oya de l'autre côté. Aza eloko te. Ata nabenga ye apesa yo ata jus. Apesa eloko Olivia! te. Non, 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 non. Aza mwasi ya leki na mobali. Eh, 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 eh. Et puis kombo nde azwi mwa mpasi te. L'Afrique. Kombo na L'Afrique. ekomi Olivia na baptize na kombo Olivia Pecops. Olivia Pecops. Kombo eza malamu kasi moto aza malamu te. Komona ye kaka lokola mwa mosala te. Soki otali ye na miso ya kibomoso omona ke elle a presque tout. Nzela omona ye bien. Olivia Pecops. Je veux Papa voir. Héritier. Toi, viens ici. Olivia tu es où? Toi, tu aimes mon petit frère? Tu l'aimes? Tu l'aimes? Je vais dire ça sous. Gafo na suzi na nayebi te na poto bavanda na ndenge nini. Mais obenga papa pourquoi? Obanga papa ye. Oza mwasi na ngai. Ayo kwa ya na. Je te tente. Non, mais je te tente. Ye wana oya keba ye. Moto akufi! Boya tala moto akufi! Sister, boya tala moto akufi! Mai! Merci. Eh, oyo scola te. Scola! Oyo ye te. Scola! Eh, tati da kote. Scola, eh. Oyo ozokima nga boye. Nazobenga te, nazobelela yo awa te. Nakimi yo te mama na ngai. Naye otala, naye otala nani petite soeur na nga azalaka. Mita misenga oyo atangaka. Ah, boni. Bien outi yo bongo. Nayaki epa avocat na ngai awa na makambo ya Herman. Oyo abimisaka Herman mama. Mbongo na mbongo. Herman asali nini? Herman bakanga yo, oyebi yango te. Nayebi te. Kuna na oyebisa ngai. Yo bengaka ngai. Bakatela ye 25 ans likolo ya viol. Herman aza na boloko 25 ans na prison centrale ya Makala wana ndenge ozomona. Mais oui. 25 ans naza ata na 1 franc te ndenge omoni nga. Eh. Dudu akimanga na mbongo nyonso ya Tikoloba société na nga nakweya, nazozanga ata 100 franc oyo napesa avocat. Yeba kaka baavocat nde balaka mbongo na mbongo, mbongo na mbongo, naza na eloko lisusu. Eyebi nga na okamwa. Dudu mpenza adiengani mbongo etikalaka atekelanga lopango. Heureusement lopango wana misu kalakala na nga bapapier eyaka nango na Oza ndako misu te. kalakala te. Oza misu kalakala te. Oza ndeke elenge ya mai. Kasi yo Omela nde mai oyoka omemelaka ye. bien. Yo nde omemelaki nga Dudu na ndako te. Oh. Ebongo nga namemaki ye bolingana. Nga namemaki ye mpona opesa oso escroke mbongo. Oh. Makambo nini yango ozoloba wana? Ata songa mpe namemelaki yo Dudu. Ebo makambo nyonso esalami, ngai nayebisi. Mais lelo yo omonaki ke Dudu akoma olinga nga, tokoma ovanda ndako, ifale oya kosignale nga te. Ok, nayebaki ezalaki cope na yo, olingaka nzoko azalaka mobali na yo. Nani? Nzambe akopunir yo. Apunir nga? Oza mwana mokie, oza mwana mokie. Tikela biso, tikela biso bilenge. Na nzoto na ngai. Ngai nasala escroquerie? Oyebi ke bato bakamwa soki olobi bongo. Na nzoto na ngai. Oyebi bato bakamwa ntango oloba bongo. Yo mokolo boye, ngai na yo sa escroquerie na nzoto na yo? Yo nde moto olingo utiliser ngai yo. Kasi yo moto oza koya kosengasenga nga mambongo na nga, soko na ngai utiliser yo nde nabongaka etali. Busoba na yo na bana na yo. Yango Herman se retrouve na prison, Dudu azwi na yo na mwana. Sikoyo komotambola mapapa se eza ngai sikola nga mwana. Ozalaka nde makango ya Dudu. Makila mwana nga akufa ekolandaka bino nyonso, bokosilaka, bokosila yo, surtout yo oyo memelaka ngai ye na ndako. Yoka soni. Bazoyoka mama mokolo. Alongola ngai na yo na Dudu, nakokotela bino bonganga, nakotia yo na Dudu na mbongo na bonganga mbongo, bokosila, bokomona. Olandaki elengama ya moto etumbi yo. Tikela biso bilenge, olingi te sie na ndeni na zoba pampa ma fiette en fiante. Na sens ata moke te. Ebela mwasi kitoko lokola Merdine. Aza pe journaliste, fille ya classe, ya bonne vie, allez bokabwani na ye po yo oya kobala bonne et bonne nini? Mampasi kaka moko moko. Donc ti oyaka awa otalaka ye na ba miso ebele eh? Eh? Po ti okende kobimisa bolingo ekoma ti na niveau ya kobala ye mampasi. C'est que tala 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 ye. Nazo gangela yo te, nalobaka bongo so naza na choc to emotion. Nabi neti nga Héritier, mpo nasala likambo efo nasenga yo permission. Oh, mais oyo osenga. Non, nasenga yo permission. Il faut osala oyo osenga ngo. Mais mpo Oyo osengi déjà. Olinga totika odiscute ngo na nsima gi, pourquoi? Totika osala nini? Non, mpo ki aza te na mito ntango oya alobaki naye koswanisa na ndako esala Eh, nga nakoma lokola mama na bino. Accent ngo ozwango. Eh? Po naza mwasi ya yaya na bino ya liboso. Donc j'assume mon rôle. Donc soki oza mwasi ya yaya na biso ya liboso, nde ozwi accès likolo ya famille, oloba moto nyonso eloko olingi. Ezalaka bongo. Madame. Ezalaka bongo. Madame, nazo respecte yo makasi. Omoni, yo mpe ntango alingaki yo, kokanisa te bato nyonso na famille balingaki yo. Eh, tika nabi biloko me wana. Bino sina oyo ya Lyon. Eh. Libula bilamba atikala osepela ata moke. Eh. Si lelo yo moyebi eke bosolola na ngai te mpo na makambo. Boni ko comparer torchon na serviette, papa. Yo Siko nani nde torchon? Nani nde torchon? Yeko. Mobali moto abongisaka mwasi, oyebi yango Ye, te. Yo torchon ozalaka ndenge makasi. nini? Yo ntango alingaka ozala ndenge. Eh, rectificatif mpona mpo makambo ebele. Non, non, non. Nga na façonnaki, nga nasalaki azala. Tala, Mokandaki azala nango ya nga. Suzy, je t'autorise pas de crier sur moi. Je t'autorise pas de kangela nga. Ça, c'est putain. Oyoki. Oh, ça, c'est papa, quoi. Ekoma makela respect du Nazo manquer aussi na autre sur réalité. Eh, Eza- alakisi nga mosapi. Attends, s'il te plaît. Eh, Nzambe. Naopesa yo respect. Eh, Eloko nga nalingi nasala, nakotuna merci. accès te. Nasoloba ngo Nani mpo oyeba. abengaki yo? Lobi? Nani abengi Je yo suis mpo chez ya mon kosala? grand frère. Nani abengi Je yo? suis chez mon Oyebi grand ba frère. grand frère na falo osola na bakiti. Na bakiti, Osola pourquoi? bakiti, Non, bakiti. nazosola na Nani yo. na bana mapasi. Bomoni ndenge nini? Pourquoi osola na Maman, parce que tu fais partie de la maison. C'est que nakoya solo mona ndako te sa bino bozala au courant, d'accord? Ngam na Ah, bala. c'est que Ngam na na bala. motuya na miso na yo. Maman. C'est que na Nalingaki motuya napesa na miso valeur ya kimutuya wana. Mais C'est yo que na to motuya na miso na yo. Mutuya wana mto Accepte ça na motuya na miso na yo. Nasepte nini? Okobala Nasepte- ye nasepte te. yo gangela nga. Okobala ye te. Mpo na nini? Jamais ye Toi, tu es kokoma qui chez moi? mbanda na ngai. Oza nani epai na Mwasi nga? ya leke mobali na nga. Non, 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 N'importe non. quoi. Tala papa. Maman, maman. Ezosopa yo. Nandimi kosopa na Ezosopa eza nga yo. nobala ye, c'est moi qui va dépenser. Jamais. Okotika kocontribue ni un franc naye kosenga mono. Soki esopi yo, ekosopa mpe mobali na nga. Aza nani? Alors nga, Aza mutu lokola nga. nakobunda mpo Aza mutu mobali na lokola nga ngai. asopa na te. Sala choix ya bien te. Choix nini ozoponela nga choix? Papa. Susi nabi Nako- mama totika. Nakoponela Moi je vais mwasi marier te. Mampasi, eza nga nobala ye. Mais sala choix lokola cousin na bino Eva Chibango asala te. Eza vi na ye, aosala vi na ye. Eva Chibango asala choix. Eva Chibango asala vi na ye, Bruno Sina asala vi na ye, Eric Chibango asala vi na ye, moi je fais ma vie. Nga Nobala Mampasi. okobala ye te. Na moyen nini Okobala opesa? te. Na moyen nini C'est opesa? ta parole Naye contre kosala la kuna. mienne. Nayebisi yo. Ifale bakutana Tokotala na si- ifale bakutana na balabala kote mosusu na wenze na Nakutana epai ya grand frère na nga. Okona pa grand frère. Epai ya grand frère na nga. Akoyebi ndenge akoma. Nasala Oyebi nini? ndenge Nasala nini? akomela. Apesaka mwana nga. Papa Luzo na Oyo ya mwana. Ozowela mwana nga. Naza na moyen nyonso kobota ata na 12 heures, ata na 14 heures. Eh, oza na posa nango naobungisa raison te oza na posa nango te na beto pourquoi na beto pourquoi oza nani epa nanga oza nani epa nanga ta question totuna oyebi mpasi ya mwana oyebi nde bamelisa mwana libele oyebi nde bamelisa mwana libele ata nayebi nde bamelisa te nayebi nde babokola nayebi nde basombaka miliki ngai sikoyo nayebi ngai naza na pouvoir ya kosala yango na ba heure nyonso nalingi na okende epai te n'importe quoi. Yoka soni. Yoka soni milela. Milela pa Nzambe. Apesa yo mwana. Ba mikongo ebeba eh. Ba mikongo ebeba ba bota te ba nyonso. Osepelaka na ngai, yango nasepela mpe na yo eh. Osepelaka na ngai. Bonjour. Oui, bonjour. Tu es à l'aise? Héritier, toi tu es à l'aise? Tu as vu ce que tu as foutu chez moi là? Hein? Tu te permets d'insulter Suzy? Toi tu as insulté Suzy? Non, non, ne, ne me parle pas! Ne me parle pas! Non, nom de Dieu! C'est pas, pas, pas normal! Toi, tu étais là? Tu étais là, toi? En fait, je suis chez moi. Non, mais écoute, chez toi c'est quoi ça? Chez toi? Héritier, c'est moi qui te supporte! Et tu sais, ce que Suzy représente chez moi? Maintenant, elle veut plus me parler. Elle n'est même plus maintenant. Je vais, je vais devenir moi là. Hein? Non, navanda wapi? Nakiti nini? C'est la chaise ça? Qu'est-ce que c'est? Toi, tu es qui toi? Non, mais c'est ma femme. Non. Je l'aime. So aza mwasi na yo, aza pe mwasi na nga. Non! So, oui. Comment aza mwasi na yo? Yango fingi ye. Po olukanisi mwasi na yo. Fingi na lobi na nini? C'est pas ça? Eza bien. Oh là, oh là, oh là. Eza, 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 oyebi ke, eza, eza ba appartement. Ba oki ozokanga to osilika no pourquoi? Pona Voilà. Suzy. Dis, écoute, tu as créé un désordre dans mon foyer. Toi, Est-ce que tu dois présenter des excuses à Suzy, hein, tu comprends? Non, non, non. Tu dois le faire. Non, ça, non. T'es obligé. Non, ça, non, je suis pas obligé. Héritier. Suzy aza mwasi, soki atengami nga, fona zongisa na Yo nga. tengamisi ye? Mais Suzy Yo tengamisi- Suzy arobisa ba pourquoi Mais toi, bien tu te permets de tengamisa mwasi na nga? Pourquoi pas? Donc Suzy na zana, donc finalement, ba nyonso na famille, faut ba banga ye. Dis, toi, tu es venu créer des désordres dans ma famille, c'est ça? Non, épargné, non. Voilà-moi cette boniche. Je prends ça. Pantoufle sans talon. Non. Espèce de poule mouillée. Non, non. Dis. Nabi, Ne grand, blague pas grand Suzy, frère, na hein. boti, non, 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 na boti ka ofinga mwasi na nga te. Non, aza mwasi. Non, aza mwasi. Suzy, aza mwasi na ngai. Aza mwasi na yo, Alors, osiliki, osiliki mpo na lobi na Suzy, na finge kutu te. Oh Mais là là. osiliki. Mais ozofinga ye na miso na nga. Oh là là là. Viens. Oh là. Alors, azokotela boyi. Grand frère. Ozokotela boyi na ngai. Oh, Parce que grand tu frère, l'as aimé. attends. Écoute, écoute-moi, écoute-moi, héritier, héritier. Si tu veux que je continue à être ton grand frère, et parce que je suis prêt déjà à rompre cette fraternité. Je suis prêt à rompre ça. Va demander pardon à Suzy. Et Suzy doit me pardonner. J'aime ma femme. Tu comprends? Moi aussi, j'aime ma femme. Et je m'en fous. Olivia, Azamo Amsala. Je m'en fous. Elle était. Bonne Elanga Suzy, s'il te Non, plaît. Naza attends, on a fait. Ah bon? Suzy a fait. Oh là. Famille qui s'appelle Azamo. Oh là, oh là, oh là. Suzy n'est famille qui Oh là, s'appelle oh là. Alukanga Senga, pardon. Oh là. Suzy a refait un Merci, merci. Senga, voilà ça, comme Fala, tout na Suzy. Merci, merci. Bon, on encourager moi si vous. C'est pas Tu ça. vas encourager le mal. Encourager le mal. Tu vas encourager le Oui, mal. pourquoi pas? Toi, tu veux que je te touche là maintenant? Tu veux ça? Pas jusqu'à là. Qu'est-ce que c'est? Grand frère, je vous respecte pas jusqu'à là. Pas ça. Oh là! Dis, sur la mobile na yo. Asenga Suzy, pardon. Ce cas Suzy, Sengi Suzy, pardon, nga na kokufa. Eh, ça va, Et moi, je vais Suzy, mourir. on a Okabola Et je vais famille. mourir à cause Suzy, de on a toi. Okabola On va famille. voir. Ça, c'est quoi ça? C'est pas normal? Mais pourquoi tu oh, mais oh là là. Faut pas pleurer ici. D'accord, madame. Tout ça là, quoi. Kutana na Lirette Katende, en États-Unis, voilà. Oluki Tonza Katoto, là, il est pas en États-Unis. Ah. Divin Mutala pas en États-Unis. Bokutana bango, bino à partir ya kuna bosali ya bino kuna. Voilà. Na pe nasala effort, nabengi na Lyon. Oui, na babenga Bruno Sina. Ye basala siko effort, bakutana na Eric Chimbola wana Paris. Bakutana na Fiston Nyat na Hollande. Bango pe basali ya bango. Comme ça, to tokutana biso nyonso na Kin, na décembre, to ebande tosala. D'accord? Yoka yo. C'est pas grave. D'accord, tout sur la pokwa na mosala. Merci, ciao. Madame, ça va? Ça va. Mais là, ma dossier, là. Oui, mais non. D'accord, je crois que okomi makambo nyonso awa, CV, nde bayebisaki yo. Nyonso nakomi. Parce que tuna bino betelo histoire ya vie na nga vraiment oyokela nga mawa. Yango natali na bi te, naluka kaka mosala mona bando osala. Moi même Patrick Libinza na Allemagne abengi nga bi Jubek. Ok, tu n'as pas à t'inquiéter parce que osali mabe te. Oui, entrez. Oui, entrez s'il vous plaît. Moto aluka s'il vous plaît. Wow. Comment? Je ne savais pas que tu étais. Non, entre, entre. Tu entres. Viens te mettre ici. Ça va. Mais pourquoi tu m'as tu as prévu? Allez, passe, passe. Ça va? Allez, passe. Toi, tu fais quoi là? Bon, tu sais, tout le monde est dans 5 étoiles. Comme ça là? Oui, c'est le travail. Madame, on a presque compris, n'est-ce pas? Non, on n'a pas encore compris. Madame, que voulez-vous? Ok, je vois. Comme ça là? Qu'est-ce qu'il y a? Pas de dossier, madame. Le dossier, là. Oh là là. Qu'est-ce qu'il y a? Tu veux faire quoi? Là, je vais rien faire. Oui, comme ça, n'est-ce pas? Comme ça, ils oyebi nga oyebi nga olala bima bima chérie. C'est quoi? Je suis enceinte. Quoi? Ah, c'est... Waouh, embrasse-moi. Wow. Tu portes mon bébé? Bon. Olivia. Oh là là, les gens. Olivia. Olivia, pardon. Mon amour, il disait que tu étais au bureau, mais alors ça va. Maman, disposez s'il te plaît. Olivia, pardon. Eh, ok, Nete. Pardon, Bima. Non, camarade. Bima. Vous, vous faites l'hôpital et vous signez l'autre côté. Je ne me sentais pas bien. Et donc, j'ai dit, je n'aime pas aller. Surprise. Pourquoi tu agis comme ça? Cette fille m'a rendu la vie dure. Ah, c'est comme ça, s'il te plaît. Docteur Monsi Abengiote, mon bon maman Karine. Abengi ngai yebisi ngai oya na ndako lobi. Anga eso nouvelle, nga mona précipité. Non, mais non, il ça. Là c'est que on va faire comment? Je sais pas, mon fils. Kobanda ndenge. Kobanda. Ah, je sais pas, je sais pas, je sais pas. Tokenda kuna. Mwana wana opesa okalo mwana somba. Yango nasepela mpe na yo eh, osepelaka na ngai. Na WhatsApp, hein? Tosolo masumu eza très important yoka WhatsApp. Tika na mambo WhatsApp wana. Hein? Ah, aussi. Hey, Nzambe. Oyebi ke ntina komovanda boye na komoraisonne oyebi ke franchement nga naokoka na nga esu bavie te naokoka te ata mokie ta nde mama na ye na ntongo ayo osambwisa biso mpona mbongo ya régie des eaux tokokofuta te mibali yango mpe ya bato esi bacomprendre na bango okomi obenge boye oyo nazokipe rappele nga après naa na madame. Eh, pardon. Oh, bozali te. Bozwa bagage tokende. Ah, Marcel, tika na Oh, tokamona ndenge na ye. Ndeni yo soko okende, biso mpe tokende na sens te. Ah bon? Bino botikala. Neti moto lokwa nga boye. Naa na nga na famille te awa na Kinshasa. Soki oyebisanga mpona ke wapi? Famille nyonso baboyanga likwa avi ya kindumba oyo bapekisanga na boya koyoka. Oyebi ke oloba bien. Donc bino botika. Garantie esili. Botika lofuta mbongo ya ndako. Otia e. Ah. Mama, nabetela bino to elekele nga. Mama e mokili ya mokie. Yaya. Mama mbula ye. Tokota na ndako papa, tokota na ndako. Mbula mpe ba. Tokota na ndako, tokota na ndako papa. Eh. Eboyi mpenza na bima lelo. Eza sens. Bon, ngai oyo na mitiki nzoto na mobimba epai na sala yango yo olingi. Mais non, c'est pour moi. Vas-y, on t'a bien. Je t'ai dit. Non, franchement. Omapesi ya solo. Non, ça oyo olingi. Nayebisaki yo naza baloba nini yo nabosani. Naza mwana mosala ya bolingo na yo. Nyonso oyebisaka nasala, il faut nasalela kaka. C'est pour ton amour, bébé. Tu sais quoi? Opesa nga basentiment misato so nango. Je te jure, j'ai trois sentiments. Sentiment liboso epesa nga, opesa nga kanda. Ya mibale, nayoka mawa. Ya misato, naobanga. Oyebi kanda wana eya pourquoi? Parce que nayoka souci na kanda na zuwa so mobali mosusu abimeli nga na nzela, yango nde epesaka kanda. Ça ne va pas arriver. Alors nayoka mawa mpo na obule na nde na mesene na osolobi na zangi oyo. Oh, pourquoi tu me dis ça? Eza ba oyo ezwela na motema. Je parle ce que motema babi à l'abondance de nini? Le cœur. L'abondance du cœur que la bouche parle. Alors je parle ce que je sens. Alors mawa na oyoka eza koperdre yo, na okokango te. Je vais te demander encore trois choses. Donc on a dit trois sentiments, je te demande encore trois choses. Première chose, zala mpona nga mama. Ya misato, zala mpona nga yaya. Omoni yaya na yaya mwasi, so baleki babundi na classe, ata makasi te akotelaka aleki na mobali. Ata bitumba babeta yango nga na yo, mais kotelaka kaka. Alors faut pas me quitter. Chambe ngana memo jour na mema kuna koka te faut za pona mela bien. Telema na. Donc jour wana mikeli sopa yenga. Sia. Oba. Otema on se un défi. Attends, attends. Attends. Pas créer. C'est le faux du monde. Attends, je sais. Maman, bolingo ya motema. Tanti, yamba ngai. Ma tantine. Tantine, non, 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 tantine, s'il te plaît. Tantine, nayeli yo mopaya, nayeli yo mopaya, kolela te. Chérie, c'est ma tante. L'unique tante que j'ai. T'as beau pas. Tantine, c'est bon. Tantine. Oyo mobali na yo, bokilo na ngai. L'homme de ma vie. Après, tantine, kitoko. Toye na yalakisa oye parce que na famille toyebi. À part yo, tata mwasi na nga, nde papa toyebi, mama oyo nayebi te. Tozongela yango te. Ayaki amono parce que quand je me posais. Donc, oza moko na ye, so obala ngai, faut azala epa na. Ah, papa. À propos ya makambo nyonso, et tellement nga nazo compter kobala Olivia, naboyaki kohésiter, nabaki fona mona tante, nasolola na ye parce que nga na famille na nga, j'ai eu quand même à parler avec Eric Chimbolo, il est mon grand frère, il vit à l'Europe. Nasoli na Bruno Sina, ye aza na Lyon. Bazozela napesa bango date ya mariage. Yango ndenge namona yo, tosolola soki boprogramme jour comme ça, nga mpe na yanga famille mpona bala vraiment Olivia. Problème eza te, papa. Nasepeli na ngai. Natikali kaka ngai moko awa, aza na bato te, kaka nga moko, tata mwasi na ye. Donc, molimo aza, ah, tata mwasi, c'est déjà passé. Oncle Molimo aza, et puis awa. Mais Shada! Tobaliki ko Shada te, Shada aza kota na mabele, akufa kala. Tantine! Kenda kolongola zembi, Shada akufa. Herman, 25 ans de prison. Tantine! Aviolaki mwana bato ya mokonzi. Asala ngai lisusu, bana akenda, alokisaka ngai lisusu te, alongwa awa, natikala kaka ngai moko. Ndenge omoni ngai, mama, natikali kaka ngai moko awa. Nzambe na mama, nasepeli kutu komona yo oya kozwa ndako na yo. Naboyi masumu, nakomi kosambela makasi, napesa omika na ndako. Tantine, en fait, je suis pas venue pour ça. Mama. Là, juste pour maman. Ozwa balivre de nanena, ozwa mikanda, papa azwa nanu. Attends, maman, Olivia, c'est pour ça, oui, parce que on stressé tantine. Ati mwana oyo deja ye yo atika nyonso mpo na yo. Aye pa apesa yo pasi te parce que ye papa na kasi quoi. Ça sert à rien obanda ozonga nsima ce qui est passé déjà passé. Eh, papa mpo na nini nazonga mboka? Ozonga mboka. Nakenda ata na mboka nakende kokufela kuna. Nga na mboka kuna famille eza lisusu te. Tantine okeseni na mboka. Bakoko nyonso bakufa. Eloko moko eza kuna te. En plus otumbaka zamba bato kuna bayina okesani baoki obetela ngo mabanga. Tantine, maintenant, tu peux compter, tu peux compter, tu peux compter Olivia. Moi aussi je suis là, je suis comme ton fils. Oza biso lokwa bana. Oza biso lokwa bana. Parfois azali, parfois voyage te. Akomela nga na Facebook. Azali. Hein? Parfois eza. Eh. Ya solo parfois ya. Oh. Parfois azali. Eh. Mwana ayini ngai. Ah, nzambe na ngai nzoka mabe ezalaka malamu te mabe nyonso nasala mwana olivia nyonso ezongeli ngai ah shada ye wana akufa Herman bakanga ye likolo ya viol 25 ans de prison. Ndeko na bango ye wana alobisaka nga lisusu te banda akenda na ye campus. Ah! Nzambe otiki nga boye mpo na nini? Moto nanyokolaka, moto nayinaka na biloko tata na ye atikaki. Nasakani na yango, nasali nyonso ya mabe na mwana mwasi oyo Olivia, lelo ye wana azobala. Est-ce que nakoya na courage mpenza ya ko assister na mariage yango ya ye? Doudou ye wana akimi nga na mbongo Nzambe, mbongo nyonso ekeyi. Ah! Mokili oyo nzoka eza mabe boye. Ngai moko namisalaka mabe na famille na ngai. Soko nalakisaki bana na ngai bolamu ya mokili, nde bazwi bapasi oyo te. Nzambe, namoni kaka nazongisela Olivia ba bien na ye nyonso. Nazongiseli lopango ya tata na ye atikaki. Nakanga biloko, nakende na ngai, nazonga na ngai ata mboka. Natikali na eloko lisusu te. Bana nyonso bakimi nga, baboyi nga. Oyo akufi, oyo na boloko, oyo kuna kutu esika akende. Ah, namonaka ye lisusu te. Nzambe, Nzambe, limisa nga na mabe nasalaki. Limisa ngai, limisa nga Seigneur. Nakende kokufela ata na mboka. Yawe ozali mobateli ya Shako, omoni nga ntina vandi awa eza kaka Nzambe oyo toyebi na mokili ya se. Nga nakoki ya kovanda pembeni na yo te hein? Malgre ba pardon nionso oya koloba po naya libala soki pe naye awa soki ezalaki mwana na yo propre mais nga naya te. Ndenge nayaki na matanga te ndenge pe nanga naya na libala te. Tala lelo Olivia abali. Ah, Nzambe azali Nzambe. Tala leki na nga tobosana nionso po soko nga nakanisi nionso ezo leka ndenge Herman aza na boloko ti lelo oyo. Olivia mwana ya Herman akendaka nango na zemi ata aza mwana moko inceste mais quand même il fallait ayela nga mwana. Tika yaya ayela mwana mwana wana po abenga yo nani? Po abenga Olivia nani? Po abenga Herman nani? Bon Olivia abwakeli nga mwana wana wapi? Ozo tuna pe. Omoni ke na ndimi libala oyo. Tika mwana ngo akende. Naboyi makambo nyonso ebeba. Makambo nini ebeba? Makambo nini ebeba? Meme ya libala na ye nakoka ondima te. Toza biso na famille ka totikala biso mibale awa na Kisasa. Tokotika Olivia boye te. Yango nga na ndimi. Nasengi yo bolimisi. Tobosana nyonso. Bango te baye pipi wana. Omoni neti bango eh. Tala leki na nga. Bozala tosisa libala ya ye eh, Olivia makambo esila. Tala nanu papa Makambo ya nyonso makambo ewumelaka te na famille. Kipe nanu papa ya nao. Nayoki telefone na nga ezolela awa te. Ah! Soki Olivia te na tia makolo na bango lisusu te. Nasepeli mingi. Merci. Bon, mwasi na ye te. Mwasi na ngai ye te. Naza na esengo papa po oyo Nzambe asali na libota oyo basoloka basuki. Mwana oyo banaokanisaki aza neglige. Mwana oyo banaokanisaki ya bango bana nde bakobala liboso. Yo ozwaki te mpo na nini? Yo mpe oza na bana. Tala, tala Nzambe makambo asali. Papa, te oza mobali. Oza mobali. Oza na ba benediction ya ngai noko. Oyo naza na likambo na mwana oyo te. Akei liboso. Bokobota ba mapasa ata 4 bokolandisa. Tala nde nasali bino. Papa, ngai nazongiseli bino maloba. Je sais pas, euh, on fait ça Pas de problème, boye ndere spira. Ah, lelo ekoma nango kosala ndenge olingi. Surtout mpona bato ya mitema mabe oyo. Oh, d'accord, ça peut mitema mabe. On peut faire autre chose comme non, ça Non, bah, ouais, bon. Ah, comme ça, on fait comme ça. Je suis... Oyo kaka ke mwana bali sepela. Ah, Yango nga naza na esengo. Moninga bali sepela. Mwana bali, oyo kutu moninga te. Mwana bali sepela. Ah! Yaya, il fallait pas ozala, il fallait ozala vivant. Omona libala Olivier Lengi. Hey! Voilà, biso pe. Vous allez devoir m'excuser parce que Ah d'accord. Ah, excusez-moi, j'ai nalongoli chapeau pour question de respect. Merci beaucoup. J'ai une diction française. J'ai des difficultés à parler couramment lingala. Tozoyoka papa. Totanga biso. Totanga yoka si biso toyebi français te. Mais allez-y, droit au but. Ok, merci beaucoup. Merci. Mais je vais essayer de parler lingala. Je vais essayer de parler lingala. Bo tosengaki bosengaki biso biloko et en termes de dot et nous nous sommes concertés en famille et to comprendre que esengelaki to topesa yango, mais il y a des difficultés, il y a kopesa yango en nature. Nous avons préféré vous le donner en espèces. Et sans plus tarder, nous avons notre enveloppe. L'enveloppe est là. Et je sais pas à qui je veux remettre cette enveloppe. Ngai. Merci. Eh, ngai nde naza na droit. Oza na droit, oh. Moto abokolaka te. Merci. Alors, tout ce qui reste, je pense que c'est de votre part. Merci. C'est moi qui vous remercie. En fait, Gingombe. Gingombe. Je suis le grand frère propre de Héritier Chilumbaï. Ah. Ma femme est empêchée, eh ben, je pense que dans une de ces 4 heures, elle pourra se pointer. D'accord. Merci. Elle est là. Approche. Et son amie, c'est Rosie, hein, son amie. Elle, c'est ma femme. Et je l'aime tellement bien. Ouais, elle est jolie. Vous avez compris? Oh, Suzy. Suzy. Suzy, pense. Mama na ngai ye. Eh, osali Mwana nini? mwasi oyo osila soni. Hein? Eh? Yo osila- Oyoki mpe sango Obwakaka libala boye. oye. Te, te, zela nanu. Nakozela nini? Nayeba Yo mobali na obwakaka ngai. bango awa te. Nayeba Non, elle, mobali. c'est ma femme. Elle- Mashako. Mashako, pardon. Suzy, ne discute pas. Pardon te. Zela nanu. bana oyo. Na Mobali nani ano ye? Mwana. Guy. Lelo koma. Eh. Oyo leki ya mobali na nga. Nga nalandi na nga mobali na nga. Bongo ona. Eh, Suzy. Obwakisa bana. Ayo Olivia mwana yo bota. Olivia yo mwana mosala wa. Oyiba yoyo te. Comment? Eh, Suzy. Omoni basakisa soni bana. Yo osundoli Oyo mama na yo. Osundoli bana na yo. Oyebi so mwana na yo. Oh, asala basanga. Ah, Motema mabe tika. lokola sima camarade na yo. Omoni okendaka. Basambla, basambla. Mama na yo yo. Olivia, mama na yo akima ndako ya ndeko na ngai akenda. Mama na yo yo. Ah, c'est sa mère. Elle est ma bonne. Non, non, c'est sa mère. Comment ça? Souci, tu as déjà mis au monde dans la vie, toi? Ah. Ye yo kasi mi au monde mi au monde te Olivia. Mi au monde te comment on dit? Ye yo ye yo mi au monde te Olivia. Non, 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 c'est pas possible. Mais c'est sa fille. Sa fille. Sa fille, ça veut dire quoi? Ça veut dire quoi? Nakolisi bwana Souci ne m'a jamais dit qu'elle est mise au monde. Ma me mi mo mi. Okozwa eloko te. Oh là là. Ya ye yi yo yu. Comment tu as trois enfants? Ma me mi mo mi ye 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 ye. Et et papa si? Mwana na ye ya mwasi. Mwana ya mwasi. Sa bonne oyo bolobi bonne na ye mais c'est pas sa bonne. Mwana na ye ya bota. C'est pas possible. Mwana na ye oyo abombi na libumu na ye abimisi ye na libumu abombi ye na libumu na ye abimisi ye na nini ye ye suzi aboti S'il te plaît, papa, s'il te plaît. C'est pas possible, Rosie, mais qu'est-ce que tu savais ça, toi? Qu'est-ce s'il te plaît? Mais qu'est-ce na acte ça s'il te plaît kozala. S'il te plaît, Zoya, pour que toi arranger kaka na. Quel arrangement? Quel arrangement? Mwana banda âge ya 3 mois ti lelo. Oh. Ateka kobwaka mwana. Obende na mona yo. Boliko otelisi nzoto nyonso. Na 3 mois. Banda akenda oloka azalaki na kwashoko ye atikali kosundola nga mwana nabokoli ye nini bongisa mpe maloba nanyokoli ye bongisa mpe maloba nakanda mama na ye mpe kasi yo na mama na ye bino nyonso tu na lifelo bino nyonso na lifelo onyokoli mwana oyo tala buzoba osali tala siko oyo ekobala mwana yo moko. Mais c'est pas vrai. Otelisi nzoto nyonso elongi pembe maboko pembe mabele pembe makolo pembe mipende pembe. Oyo intimide biso. Non mais toi tu peux pas dire ça, toi tu peux pas dire ça. Pourquoi? À ce droit là. Nayebi ye liboso na yo. Qu'est-ce que c'est? Nayebi ye liboso na yo. Azalaki pembe te. Ye akomi pembe pembe partout. Atelisi nyonso pembe. Asaleli ngola. Asaleli ngola. Atelisi pembe wapi? Pwani atelisi pembe intimide eza nini? Mpona otelisi nzoto oyebi ye te, oyebi ye te, azalaki boye te. Atelisi nzoto, atelisi moto, atelisi mabele, atelisi libo, atelisi libongo, atelisi liboko, maboko nyonso atelisi yango boye yango. Boni boye. Baya kokosa biso na biso bayokanaki na mwana na ye, baya kokosa ke baya kobondela biso nini yango? Nini? Comment? Nini? Elle c'est la mienne Suzy. C'est la mienne Suzy. Olimbisa ngai. Na nini? Tolimbisa na nini? Papa. Nayebi te eza nango makambo ya famille na bino mais. Bon, yo nini sikoyo ofukami nini? Ye moto opesaki ye savoir tela boye nzoto mobimba. Non, c'est elle qui a amené, c'est elle qui a amené, elle a amené l'enfant dans ma maison, toi. C'est toi qui as fait ça, non? Toi, tu as amené Oliva, tu as dit que c'était une bonne, non? C'était toi? Papa, nayebi eloko moko te, nga mpe nataka surpris, mais nazosenga bolimbisi mpona oyo nasalaki Olivia, limbisa ngai. Tu m'as bien traité. Maman, tu m'as bien traité, c'est toi qui m'as enterré à l'hôpital. Merci. Yaya mwana yo nga nazwaka ye. C'est pas possible. Mwana oyo bota Olivia. Nga nazwaka ye mwana ngai. Kaka na pasi ozalaki nango Olivia. Natala vie na yo namonaka eloko osala na ye te. Koko na ngai. Natalaka pasi ozalaka nango namonaka eloko osala na ye te. Akufaki te mwana Zapi. Olivia akufa ye te. Koko na ngai. Hey! Aza wapi? Remplacer tata na yo. Famille maudite. Hey! Aza wapi? 25 ans na prison ya Makala. Nani? Nani okanga 25 ans? 25 ans na prison ya Makala. Okanga nani? Mwana oteki. Mama, yo kokende prison, yelanga koko na ngai. C'est pas possible. Yelanga koko na ngai. Famille maudite. Hein? 25 ans nayebisi yo. Koko na oyo ya ngai batekela yo. Si koko na yo moko. Si koko na yo. Oyo batekela koko na yo. Si koko na yo. Eh mama. Yahweh. Herman esika oyo ya yo. Suzy. Suzy. Non. Suzy. Suzy mabe. Azo mériter liwa. Azo mériter akufa. Azo mériter liwa. Non. Non. La police. Azo mériter. Na bino bokende na ye. Ambulance. Ambulance. Tala eloko nga na bénéficier na liwa. Tala eloko na bénéficier. ECPC, la patronne Nana Takaza que je salue, Ntima Mbote, mote ya malamu wapi. Donc voilà, bon omonaka ba soda oyo totikali awa. Moto nyonso aza abundi tellement mpona film oyo et réussir. Et puis nayebi ke réussite eza assurée. Bomoni Héritier Chilumbayi, bomoni Marceline Midon Lai Juju, azwa temps loba Octavie Mbomba Longombo merci. Migra Malundi merci, merci vraiment. On est ensemble, tobandi malgré bambonge na bibale, mais du moins tokomi na suka. Ebela bolingo mpona bino bana poto, bolinga Olivia Pecops na bino yeyo anti stress. Piment doux na bino yeyo, nalingaka bino mingi, babi mikolo mingi mingi Fiston Niati. Fiston Niati nde makambo, Fiston Niati bambote ebele bisika ozali. Fiston Niati na Rotterdam, Fiston Niati motema. Eh batali babi nini ke komo ni motema. Komo ni motema bone ntima. Fiston Niati de moi ya kati de dedans ya kati Fiston Niati ebela bolingo mpo na yo mobala pembe ebela bolingo mpo na yo babi Bruno Kabanga, Bruno Kabanga de moi na Jubek. Otangi koma Bruno Kabanga, kasi wana bacamarade na ba Bilo Jesse Mafoka, Bilo Jesse Mafoka bisika ozali ya yo mpe mbote yango wana Bruno Kabanga, allez bien. Bruno Kabanga babi muze loboko loboko film bayebi te toyeba te colis ezoya te esu nayebi te so problème nini, mais du moins je sais pas so nabosani nani. Aimé Zenita ya nanga nabosani yo te, comprendre ya film yaki ya ba tension. Nancy Dindo double fois parent française babi Nadège Lotendo TGV di bazui wapi yo passeport rouge baokoka. Bobo Johnny Kobongongo mobalo apesi biso bana ebela bolingo mpo na yo. Stella Kanta de Genève, Fabrice Dindo le Djika le plus simple babi yo kutu mobala mundele ya rien à dire. Ebela bolingo mpo na mama bota ngai mamoza awa. Mi Claire Midon Sulukia ebela bolingo mpo na yo. Talaka so na tumboli ete na otombola na Paris obima motema mabe. Pichu Mbwala, un grand bisou, un grand bisou à toi. Bandeko baloba kaka Migra Balundi mingi mingi Migra Malundi. Eh Migra Malundi mingi mingi, donc voilà quoi. Yeah, écoutez-moi ça. Douce comme la colombe de tes yeux, la rose aux sources d'eau vive. Le vent a soufflé, ta faveur m'a renouvelée. Au cœur de